Na miso na apesa bino, zwa oyo, yo lingo zwa mibale. Bozwi, ngai nalingaka bongo. Bozwi, tika bomonaka bongo, mpo tomona mo biso kote yaka likolo. Biso bana tobebana mutu na ngi, totikala bongo. Bonjour, bonsoir. Après wana lisusu aye lisusu, abi eloko sikoyo ya suka oyo oya nde alobi ke omoni babilamba oyo vraiment na ye nango répétition. Bilamba tomonaka papa chéri tobetela yango concert, alobelaki yango mpe, mais ya ye nango na répétition. Abi oyo eza nango mpona rep, eza nango mpona rep, euti nango kaka mpona rep, yango eza mpona baconcert te. Mais ngai nasepeli, banda nayeba ye première fois, namona vi alati bien, alati moins bien, mpo ata katikati chemise yango wana. Donc seke elamba na répétition eleki bilamba to aza ngo na palais. En tout cas, félicitations, mpo kokozwa veste kokondisa pa ziko tai, ziko tai na masa nanga, ziko ezwa mesure na yo. Eza koyeba kolata te, kozala propre eza koyeba kolata te. Papa chéri ma degré ala 40e page ya Yoshi ya Mamoto, yo ezwi ka chemise ya pamba, makelele boso ozoi complet. Te. Chemise ya pamba bela baartiste, système oyo maestro aye nango, benda koni mupe te, babenge mupe mikolo olele mabe. Système abenda koni, mais benda koni nezala na sens mibale. Benda koni joli, mais na sens mibale, mpo koni mpe soki ozobenda ngo moto mpe kokufa. Mais oyo soki besoin koni moto epela, besoin mpe azongisaka mpe susu koni. Fa mpe na système abenda koni eyala kota polémique, mais fa mpe na système azongisaka koni, so wana besoin musique ne mata, biloko nebela mpo ya kobenda koni. Petit bina file azozongisa koni, moni moto kota komata musique mo bina file ta so ayokani, ozomona fa abendaka koni, mais akotaka mpe koni. Koni ekota te, epela mpe te. Musique edimine, eya lokola abetaka kote ya papa. Accoutrement oyo papa chéri biso abetaka oyo dikome oyo ya Martins Masinda le mondialiste, ozala Willi Lumi na Frappe encore, ozala Brice Mpangi nde tomoni na bilamba papa chéri abetaka wana. San wana eza mwa mpasi to vie bokul, ah, vie bokul, vie bokul. Bato bamesa ele yo toyeba ye, ye toyebi na masolo oyo ebi koyeba ne ewumela nango te. So esili nango, nga benga ngo baplaisir ya moto acibi te. Oyo moto acibi ale aboya basimbe, so botiki ye moko, so mozela bino oyebi te. Moto acibi mona kimi na kwea bobo, oningi aci 4 bi nzo acika bimo, so ntango akoma na kwea, mona akomozela bino so boyamba ye. Donc plaisir ne esila nango, soki kaka azongi nene tocentre bale, plaisir mpe esili nango, komona ebungi nango. Mais sele oyo atikali, sele aza sele oyo atikala sele oyo yebi Kaluji asali se anniversaire, abengisi bato na biso te. Ah, ntango esprit biso ya mosala meme na répondre yango, na yebisa na yo tomelaka drogue mpo miso no elali mingi. Ntango nga sala succès, yalobi yanga diamba, nga bino drogue oyo, drogue eleki diamba. Tokende na succès biso bo bakendaka bongo. Soki bino batindelaki ngango, nazongiselaki pacho RFI sur place. Nga bino basakanaka na bino boye, bomonoko botyaka ya nini lobi na butu bonga nabanga navandi nabanga pacho RFI, ata mosaka mpe nga mosaka navandi nabanga pacho RFI. Namoni kaka na buzoba, buzoba moko atindeli mpe ngango, nabi te pacho RFI baosaka. Bajournaliste. Meti question batunaki Ken Piana, batunaki nini, alobaki na Ken Piana nini? Atunaki question mo, yomelaka diamba. Ngai nyonso mbamo réponse ngai yaka mbamo, ngai namona yomelaka drogue mpona miso elembi, oningi drogue. Kofi. Est-ce que esalaka neti ye alobi bongo, mpe alobi bongo, inta tokeka égalité. Omelaka diamba, bozwi yango mpe botia na internet, bomona neti succès. Soki ye mutu ya mboka, ye bisaki awuti mboka. Tuni ton ex, topabisi balobaka bongo te, yango uti mboka to. Bien so ye bombi bosaka na bino so bosisi to esprit mio ba esprit. Leader mpe kaka oyo oza très élevé, oyo oyebani, est ce que singa fo oshoka bajournaliste nyonso, fo ezalaka obeta bango babiloko ya bongo? Mais bino moko boyebi ti likola ba 100 $, ba 200 $, bapesi oyo basu nini. La main qui donne est toujours au-dessus de celle qui reçoit. Ntango oza na 100 $ ya na poche, baloba tu balingi baloba na bino boya pressé trop. Bafirme baolingi kokumisa bilamba na so, opesi yo yango lata, akokoka te. Papa tia abetaka bacomplet 40e page, talaka avi azwi chemise ya pamba, mais abimi kaka ndako mesana olia ndunda, mokolo ezwi soso nakonti azwaka te, azwi boso topesaki 40 page nyonso ya Yoshi, alekaka nango ayenge ya ndenge nini. Balata yango, mais mpo anika eza kaka fo eza na problème nini epasaka entre papa chéri, moto oza ovandi na papa chéri, entre papa chéri na Peut-être wana mesana trop ngwanzu, yalataka ngwanzu ndenge papa chéri bamonaki yango photo esi ekendaki Chine, bamultiplie yango papapa. Première lo yaka moto bango bayambaka, première lo bayambi balati. Soki ocheka yango mpena bien, soki ocheka yango mpena bien, afodol, afodol. Omona pa alobi na ye te, omona pa avandi abeti. Bo ndaka baba TV elobaka na ndako, ndaka baba TV fe eloba te, radio mpe koloba nga na TV na ndaka baba papa chéri ata oloba te. Po ayebana kwa, kasi toyebi totangi ete jo moko fanatique ya Bill Clinton moko atumbulaka papa chéri na telefone. Asala mpe bon mpo ayebana kaka te. Donc asali bon mpo ayebana, toyebi siko, toyebi ngai neti nayebi na ngai te, nayokaka kombo mpa na bino ozobule. Donc ete mpe ayebani na ye, tolobeta mpe lisolo na ye mpo sele ye toyeba ye. Esali grave te komona mwana Wenge abengisi. Et puis soki tolandeli lice yango bien, nafuna tala, napendaki na zoom, na chekango mpena bien ndenge biloko ya Mado kitoko panga. Mosusu atuni ye question abi ya mwa moke, oza na mwa moke oyo na interne nini? Bazwi tasa yango, bakoki na mosaka te, bandimaka te, bazwi. Leader nde moto asoli mabe. Eza faute ke bayebi bango baquestionnaire akotuna te, bazomona succès epa na bango ya pembe ya leader ni te. Faut ebeloko okeili, faut ebeloko okeili, oza na baargument solide. Master mo mpe na poto basambwisa ye bongo na baya mpe natala so émission nete asala baanalyse ya musique, natala so émission nete basambwisa ye bongo. Bilo mosusu mpe ekitisa moto. Eloko babengi kombo réputation na bana nzembo na nzembo nanga moko, boyebi ke botriche na bino, bokozwa, bokomeli baparole, baparole bokoyiba, boteki, nsima bowangani eza ya ngambi. Nazoloba bango ero mpo bolobango te si réputation nena baboye. Elamba sali te, basukola yango na lavage, eteli sani ya sali te na bo kobenga robinet mpo bamisu bafinga bamona yango na tanga mingi te. Nabenga wana kombo toyebili, sani ya sali te etelaka na pompi boye te. Mais réputation, obi lavage ete sa réputation, obi robinet oyo soki basukoli, réputation ebongi. Réputation babatelaka yango, etikalaka libela. Omoni bato tu batikala mitakala na internet, ata alobi na anglais, ata aye kosala émission na Jésus, kote ekita libela. Banosala befort moswa aswana su na moto ya te. Soki ameki oswana na motu yango, toswana yango, olatela mba na nga. Obiki soki ocomprendre ke otali bilamba mo discussion mbala moko, olembi yo mo sana aloba na yo. Donc ebomaka réputation ya motu. Faut boyeba ntango oza na plateau, otuna nini. Yango nga bangaka, soki otuni ngai, naza awa, na profitaka, nakendaka, tobalana, totutanaka kaka. Eye, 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 papa, mama, tunanga nini e? Eloko tozalaki kozela yango yo e, mpo na baséjour na bino eleka malamu na Kinshasa. Kin Label, agence de location de voitures de luxe awa na Kinshasa, bamemeli bino bongo Power Buzz Car oyo bazali na ekipe na bango professionnel, bazali na disposition na bino e. Power Buzz Car, location de voiture ya sika mpe kitoko na prix ya malamu oyo wapi. Okoki kokontakte bandeko ya Power Buzz Car na banimero oyo: +243 85 151 5000 to mpe na +243 82 23 86 668, mpe lisusu na www.powerbuzz-car.com to mpe na contact email contact@powerbuzz-car.com. Oza mobimba bana Kinshasa, tosala confiance na baprofessionnel ya bandeko ya Power Buzz Car oyo bapesi offre spéciale mpo na bino nyonso. Bokolouer bavoiture pendant un mois na séjour na bino oyo bozali na yango awa na kati ya Kinshasa. Benga ndeko mobali, ndeko mwasi, bandeko ya Power Buzz Car mpo bazali bameilleur na domaine ya location ya bavoiture de luxe. Power Buzz Car eye kosilisa batracasserie nyonso ya transport ya badélégation spéciale na bino ya famille mpe batransport nyonso privé oyo bozali na yango. Solution ezali kaka se moko e, Power Buzz Car oyo ezali solution ya suka mpo na déplacement na bino nyonso express. Mpo na likambo ya qualité mpe quantité na état ya mituka, nulle part ailleurs okokuta yango, kaka na Kinshasa en particulier mpe République démocratique mobimba, kaka epai ya bandeko ya Power Buzz Car avec impact. Power Buzz Car, mosala ya baprofessionnel mpe na sécurité nyonso. Power Buzz Car, le travail des professionnels. Eke yo, oui. souhaitez investir, vous souhaitez qu'on s'occupe de votre entreprise. BDDS, nous sommes un cabinet de conseil en gestion des affaires. Nous nous occupons de la gestion comptable, de la gestion financière, gestion des ressources humaines, de la trésorerie, mais également de tous vos investissements. Donc on s'occupe de tout. C'est-à-dire, on regarde la fiscalité, on regarde la comptabilité, on regarde la finance, on regarde la trésorerie, on fait vos démarches au niveau de la banque, on va chercher les subventions quand vous êtes une association, on gère à votre place. Appelez, prenez rendez-vous. BDDS veut apporter la sécurité aux entrepreneurs sur le sol africain, européen, avec pour souci votre enrichissement. Que avoir une entreprise, ça va bien au-delà que de avoir une rémunération, avoir de l'entrée de l'argent et de les sorties. C'est vraiment réellement de se constituer un patrimoine, quelque chose qu'on peut transmettre, même à ses enfants. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com. Merci beaucoup na bandeko nyonso balandaka biso na 3W Congo France. Bandeko bamesana kopesa biso confiance. Merci à mon boss José Didi Pumba, napesi ye mbote kota azali na kobosana te. Ve na biso ya Miss Impresse alors gaz na gaz, moto azolata makasi mikolo na poto, moto azodomine poto na kolata. Na kobosana te cordon na biso Bookson Bukasa, napesi yo mbote. Bapartenaire mpo batikanga te lokola Malolo Loris da Kongoli ya Mami Emili Nzemba Motema Tous Pepela Mbetolo Arlette Bonanzo Babonanzo. Toza lelo na Blanchard Mosaka, tosolani par rapport ya analyse ya musique congolais, par rapport ya mote. Donc toyebi te, est ce que eza baleader na biso motu bakoza problème oyo yaki baleader oyo bazobima mpe ba 4e génération, 5e génération, koyokana te, kobwaka na bajeton mosusu, balonga baboma moto, mais moto ezobomana te. Fe ezali loka Blanchard Mosaka aza moto vraiment bomei na musique, amona bango tu ndenge bazoya na génération oyo ya sika oyo babimi lelo. Tosala na Blanchard Mosaka analyse moko boye na par rapport mpe ya baleader oyo baza mikolo lelo. Ekomi mosusu bayambi bajournaliste mosusu, apose question, kosimisa bajournaliste batouche. Ezalaki motema mabe to eza kaka kosala kaka koyeba kaka ebele? Blanchard Mosaka, toza nde tosolola na ye, tolanda émission oma très kitoko mpo ye azalaka sage. Blanchard Mosaka, bonjour. Bonjour mona, boni? Boni santé? Ah ouais, pepele pepele pepele, sauf que moi naa na convalescence quoi, donc nazozwa na baki quoi, nzoto eninganaki kaka le 27 juillet, jour anniversaire na nayebi te ntina esalaki bon. Nini, le maître de son souffle. Maladi ya compliqué, eza maladi ya lokwa tonga. Moni tonga, ntango ekɔtaka na nzoto, yaka na esengo te. Moto ata asekaka mingi, ata comédien, so batya etonga, yaka na ndenge esengo te, asekaka te. Mais ya moto eyebikisa mpe neti maladi eyaka, ekendaka nango. Sikoyo c'est bon, nana mwa période ya convalescence. Donc voilà, ntango obengi tosala émission, nangi na choix te. Apo kobeta na Bandal mbala mo Lubumbashi, papa chéri, bacontrat, bato bazolela disque eyebima te. Sayo après sayo Lubumbashi, bato bazolela papa chéri, album ezango te, mais bacontrat ebele bozwa yango, ezalaka dia quoi? Sérieux, abaki aza nduliste te, aza artiste. Oyo mingi bamonaka ba banduliste, bamonanga kaka contrat mwa deux personnes, ake na bango, nabola nanga kaka, nasala boye, moto ya misi eloko alandi moi te. Mikolo so otali bamisi ebele, bakomolanda tiki kolata ya papa chéri, alati eloko ya papa chéri moko, akosela yango makambo ya répétition oyo ya nini yango. Mpe so exemple, papa chéri alandaka bato te. Soki ya répétition baselakisa koma eloko ya répétition te, so eleki biloko na conseil na kitoko po eloko ya bien tomoni olati na vie yango wana oyo tomoni ke no yana biso alati eloko yango nde olataki ya bien. Mais sikoyo koma eloko ya répétition eleki bilamba na ndako na makasi. Bref, moi ya lukuta. Donc papa chéri, balukaka bamekola ye, balanda ye, mais ye alandaka motu te, ye alandaka motu te. Mingi babelili elili, atyaka maboko na poche te. Elili otaka so olandi otemi, atelemi, olali, alali, mais atya maboko na poche, totala ye. Donc veut dire papa chéri aza papa chéri, aotikala papa chéri. Bacontrat eyaki ebele na table na biso, toki na choix te. Toki na programme le 8, le 9, le 10 na Lubumbashi, papa na mboka ya Guinée Chichol, motema ya mama Julie, mwasi azanga mbanda, bon anniversaire na yo mama. Et puis na mboka ya César Patioti Ngoi, loboko ya Nzambe, papa chéri alaki kuna, aza kuna ti sikoyo, aséjourné kuna donc. Bacontrat eza ebele bo biso bobeti na Lubumbashi, ndeti bobeta lelo, sobeta lobi to lelo, trois concert kuna, bozonga lisusu mbala moko, mpo bozongi su lundi Lubumbashi. Nayebisi yo, Papa Chéri ou rien. Eloko ya bien, eloko Papa Chéri aza neti commerce ya Kinshasa. Omoni, na Kinshasa ezalaka soki taka pa na bino, okotaka no bimaka, mais meko tia cabine. Omona mpoli mpo ekanga na mpe ti cabine oyo mpe afasi na bino eti cabine, mais ezalaka nango wana mpo yo tika cabine. Papa Chéri azala, soki abingi abeta neti awa, bato tu baye, fo balanda. Mais ye alobaka jamais alakisaka nzela. Ozomona, mpo moto bakosaka bato oyo, moto alakisaka nzela baka nsima te. Mais so mpo ala nsima ne, fo bokenda na nzela moko. So molakisaka nzela nala nsima ne, fo tokenda na nzela moko. Mais soki yo tikali nga ta, so nakokenda va yo. Donc ye alobaka na eloko te, abetaka kaka. Mais contrat nde contrat na bino yo, contrat nde tote bacontrat bafrance, babelgique, mais kaka po ndenge bamasi na so balingi ndula ebolama te. Toa bacontrat ya partout, bacanada, baétats-unis, donc partout, mpo ye nde moto ala vent poupe beau vent. Yango na problème te, bokokende na bino. Oui, tokokende. Beau vent ya ye, beau vent lelo ya Kongo yaka ye, mpo ye moto atekisaka, ye moto abetisaka, ye moto abinisaka makambo tu. Ye musique esilaka succès te. Concert na biso plein à craquer, concert oyo bana biso na paka na fleuve, mpo na place ya parking yaki te. Mbalonga ndeko no na parking na mama poto, concert ya sayo na parking na mama poto, Chance Minda na mape edenga, Maître Auguste Mukadi na Willy Lumina na président César Patrioti, bapaka na Palais du Peuple. Mosusu bapake na bavictoire. Okoparke voiture wapi? Amo oyaki kermesse 15h30, bato bayaki chance, baroger ngani bayi bakermesse 14h, nde azwaki place. Et puis ya kofofile na 14h, mozwi place ya kofofile bien. Na kermesse wana etekami de 17h à 5h40. Moye soso azolela, bato bakende église, mais bato bazofuta ticket. Bcbg akota 12h. Omoni yango, mosusu bakota 12h, bafile longo te, aza na stand wana, stand te, ma ye amikangela place. Ozomona ole, bato basilika, bazosepela na bango kaka. Mais mwa bisinga papa mosaka, namekaki test, olobaki nati masanga to ekoki na bakisi ntsamba nano ngwila nyonso esili. Nga papa aza capable atekisa même baboisson ya mboka na biso, otsamba, olungwila, akotekisa yango. Mama oyo aza na mwana na kermesse oyo Papa Chéri abeti, yaya mwasi oyo aza na mwana na kermesse oyo Papa Chéri abeti, soki azongisi leki classe te, alinga leki natanga te, mpo bazwi bambongo ya baminerval to batu te. Mais misu bazwi bambongo mpena ya ne mobimba. Soki oza na mwana moko, mpo soki oteki 1000 $, oteki 800 $, minerval ya mwana, soki oleki atengi te, oza motema mabe. Mpo biso tozosala opération tangisa ndeko, komba kermesse na biso, opération tangisa ndeko na yo. Tozobeta te mpo babonga, tozobeta mpo batanga. Merci Blanchard Mosaka. Na badusu ebele ekotisa mopepe ebele na kermesse, bato bayebi, bazwi mabala kuna, mpo bapato bayaki ebele. Omona fi ata mposa masuba te, bazoki esuba pampam mponi bapato bamona bango. Oh, mais na biso conseil Papa Chéri eyaka gamme complet, eyaka gamme complet ya cure complet, neti yo malaria basangisi nyonso, mela okamela, ata oza na nyama lokola léopard na kati ya libumu, kufa, mpo Papa Chéri aza Papa Chéri, akotikala Papa Chéri. Kuna eza lokola nde mo te na église, fo sambela nano mpo ozwa libala. Kuna so oyeka kozwi. Te, makambo ya Nzambe kotya yango te. Nzambe hors du commun, Nzambe aza mystique, Nzambe aza mystique. Mais pas Papa Chéri, eza kaka ke ayebi mosala asalaka, ayebi eloko alingaka. Nde alobaki parfum, so ozomisa susu odeur te, bato bakondima te parfum na ya makasi. Tumbaku so esasa susu zolo inti te, bato bakondima te ke tumbaku yana makasi. Donc musicien, fo oyeba eloko olingi, epo oyeba eloko bafanatique no basepelaka nango. Ye moko aza na bel homme, ala bacritérium nyonso fo leader azala nango. Aza na vrai jo, alataka danger, abinaka. Papa Chéri abinaka koleka misele na biso nyonso na badanser na biso tu. Ye apesaka posa ya danse. Papa Chéri amona wenge te, bango nde babandi makambo makino yango te. Papa Chéri aza grand chanteur ya orchestre na biso. Papa Chéri binadama ayebi opesa miziki goût, mpo miziki yaka nango ya miziki, mais kopesa so miziki goût, ata koloba pamba na kati ya nzembo, ozoyemba nzembo, ozoloba, epesa, ebakisa susu un le plus na miziki. Ozo comprendre? Eza neti na bolingo, mwasi moko bolingani, apesako bolingo ndenge batangeli yango na classe. Donc bonjour chéri, nini nini, na mosusu ayaka, outi mosala, ayambeli ete outi voyage oyo bolaka ne chaque jour, bomeki mpe chambre moko, mais outi mosala, ayambeli ete outi voyage, muna oninga alinga kweya, mazoyamboka ndenge outi mosala. Asisi société mpe taso oza kotoboka, malongolo sapato, azwi makolo, atiango na mai na bassin. Ozomona koza na plage, asiko anokwanzo, mpo toka na biso mibali, toka na mosisa mo na kingwa. Mwasi so asimbi, ata fati ya koko kopesa bolali molili. Donc so anosimbi mo na kingwa, omoni babiloko wana, omoni neti te omina vana na ngai, omonaka kuna kupona alalelaka. Mposa kobima mpe esili. Mais mosusu akoya oyeka mamo makele nini, mais mwana oyo apasoli bala bato kani mama na biso ntango ozokola mobola azwi mobonu mamona papa mwana neti no onde nazonga nanga mpa nawutaki yango. Ape mosusu mwana avanda na bar mingi, azonga pale 19 heures, akima makele apale. Papa Chéri pa na ye, soki oye gamme complet musique, okosepela, obini. Atobinga okemi tosisa 8 heures, 7 heures, tukana olekala bacongélateur, fongola na tala so toke te na deux bouteilles ya pamba. Ese Papa Chéri na esili ta continue musique ti tozosisa nga na otambola na papier. So monika liboko na ngai ti lokola roula seke gentamicine allumer le feu. Donc ti dans ça, eloko etikali te. Namoni namoni congélateur soki ya 600 litre, 800 litre, namoni ndenge basalela yango nde tokati 8 heures, tobimi, toke yango. Bato bazolinga biso, tozokata conseil 8 heures na kermesse nyonso toyoya, tobandeli yango lisusu. Mpo elenga disque ya nini? Bato babinaka yango. Elinga disque nini? Bato basengaka yango. Tuna baplate, basi batiaka batele, basi batiaka soki tata lelule, mpo kitata ye bambanda na biso ya liboso yo bango bebisaka mwasi ke ça va. Soki mwasi aluki tata ya lule, balule miso ya mibali ebengi ete basi basepelaka te. Mwasi bamonaka ekitata eleluli ye, miso ya mibali mpe eluli ye. Donc album okobimisa, mais faut bato basenga yango te. Album okobimisa, faut bato babinaka yango te. Wana bapapito mbala no te, oza na bawili lumina no te, oza na batete nde maboko bangi no te, oza na baya costo mari no te, oza na Michel Kabeya no te. Bapatron ya Congo lelo baza pa na biso, oza na bato ya bongo te. Merci Blanchard Mosaka. Concert, vrai concert nyonso na Congo, bayebaka kilo nango, température nango na champagne. Baconcert mosusu omona na etekami ebele neti wana zo te, wana concert te. Merci, merci Blanchard Mosaka. Tokota sikoyo lelo to yango. Etekami ebele koleka champagne. Blanchard Mosaka, lelo tomona musique congolais par rapport nde bino ovanda ya musique congolais, bomona babiloko nyonso ebima, tomona ke yo mona baeffet nyonso eya koswana, barage oyo eya bofingana, barage oyo eya mpe baleader ebele mpe mosusu oyo bafrontana. Lelo Blanchard Mosaka komona ye mosusu mayeso ndenge aye na système na ye mosusu benda kona esprit mope, est ce que na musique congolais kozwa? Ouais, ngai ndenge olobiki, nayebi mwa musique mingi, navandi mwana bamusicien ebele. 25 ans, ce n'est pas peu de choses. Mwana vide camp abali, abandi mpe kobota déjà. Donc ngai aza lokola moto asalaka na morgue. Omo moto asalaka na morgue, hein? Anasoma kolela te, mpo ayoka kolela Bakongo, Bangala, Bateke na Bachinois mpe ayoka yango. Donc nayebi makambo tu ya baartiste, nayebi makambo ebele ya baartiste. Système oyo maestro aye nango, benda koni mupe te, babenge mupe mikolo olele mabe. Système abenda koni, mais nayebisi benda koni ne ezala na sens mibale. Benda koni joli, mais na sens mibale, mpo koni mpe soki ozobenda yango, moto mpe kokufa. Mais oyo toza besoin koni moto epela, toza besoin mpe azongisaka mpe susu koni. Fa mpe na système abenda koni eyala kota polémique, mais fa mpe na système azongisaka koni, toza na besoin musique ne mata, biloko ne ebela mpo ya kobenda koni. Petit bina file azozongisa koni, moni moto kota komata musique ma bina file ta so ayokani, ozomona fa abendaka koni, mais akotaka mpe koni. Koni ekota te, epela mpe te. Musique ediminuer, eya lokola moto aza boyaka prophète, nalobaka moto afuli matama, moto aza matama kofula devant moto, moto amatama kovimba devant moto, ata na cibo devant moto eya difficile po oyeba soki alingi naboma yango to nalingi napelisa yango. Moto avimisi matama devant moto, toyebaka te soki alingi apelisa to alingi aboma. Dans système wana ya musique ongo oloba. Na polémique, c'est bon. Na polémique, na polémique, je dis bien na polémique. Nalandi elobi alobela baromido, alobela bato ebele ebele na polémique. Na polémique, biso il faut tobenda koni, il faut tobenda koni. Ngai nasepela moko asenga Fally pardon, je l'ai applaudi, je l'ai applaudi. Mais bakole balingi kaka bato baswanaka na polémique. Ça va, en tout cas polémique nalingi yango, biso tu faut tobenda koni, mais na kota miziki faut tozongisa koni. Tozongisa koni na benda koni wana ye na système mope, mais obendi no koni mene bandeko neka ndeti moto ezaka kota déplique, moto ezali koto ya ndeko na biso Robino, ndeti moto ezaka ya opela kaka place wana moko omona ozaka bana. Nalandi ye, nalandi abi na ngai, alobi na biso abi normalement kani na problème na bango te. Nzembo ya Robino kutu oyo ya vendu, ye mutu akorige yango, ye mutu abongisi yango. Alanga nde alobaki yango. Ye mutu abongisi yango, mwa te kaka moto eza kuna mpe. Eza nango normal. Alobi kutu abongisi yango, et puis ndenge atiaka yango na page na ye, ozomona eza ndenge na makambo na bango. Nayebi te, nazoba oyo nayoki mpa na ye, mais ngai na kolinga bayala bon, bayoya bana Wenge bayokana. Eza lokola Guardiola abiki Alexis Messi koyemba, Alexis Messi kobeta bale mpo bandima ta biso ya mwa mpasi. Guardiola aza entraîneur ya solo, abetaka mpe bale ne kitoko, mais ndenge bale Messi abetelaka ke entraîneur moko aloba ye moto alakisa Messi kobeta bale bongo, eya mpasi. Mosusu bana bale na bango na nzoto obi bamise tu na Congo. Namona bakopia voix na bango, namona voix ya président Wera Mabiala abetaka yango, namona voix papa oyo basuki sans chanter, bayembaka bamanda chante bave na nga ya Delvoir mpe na poto. Komona ekimi ngai ba voix papa Mbate ebele bayembaka yango na orchestre neta ba 100 personnes. Oye voix ya vie na ngai latino, namona basala mwa bed ya meti ayembaka yango, namona Jomo bayembaka yango, namona bavoix ya baFabrigas pa bato bazoyemba yango, namona bavoix Fally bamasa bayembaka yango, voix Ferre n'en parlons même pas, bavoix tout baimitaka yango na Congo oyo, na bawendo ape na baoleli petit wendo abima, bavoix batabule, bapetit Rochereau bayali, balwambo, petit Lwambo abima. Mais ti lelo na voix moko namonaka moto aimita yango te, voix ya papa chéri Binadama oseki era recher. Pourquoi baimita yango te? Est-ce apekisaka bango? Mais yemba neti ayembaka yaka mpasi mpo abotama, aza mise à part, aza hors du commun, aza babenga baayant droit ya voix. Donc ti lelo namona moto akoka kopiaka voix wana te ke ye nayemba lokwa papa chéri azaka. Voix ya Blaise, ya président Blaise Bula, nayoka bayemba yango na masa mwasa pa héritier pa nyataka yango, ayembaka yango. Mais biso toyina moko ayembaka akenda poto, nabetela yo pour voir Reddy Amisi, babendo soni banyataka yango, bacino banyataka yango, nani na biso, nani, Zulema abetaka yango, voix ya nani, ya Pacheko Acuda ayembaka yango, eboalo te Fuji baza timbre vocal moko. Nangai nabetela oke mpo mona difficulté ya voix ya papa chéri, bato baza kokopia yango te. Yango tozonga vraiment na kati ya nini wana biso Blanchard Mosaka. Emene ya bato babetaka yango, mais ya papa chéri bato bakokopiaka yango te, mpo Nzambe atya ye eloko moko boye atikala lokola dénominateur commun ya musique na biso. Donc voilà, namoni akwa bo bakoswana, bakowelani, babetaka orchestre moko te ta bamisia na biso ko soki nga. Mais namonaka ata ntina guerre te. Nayebisaki bango conseil napesa bango mpala baki bakoma vie na bango lokola bapapa Lutumba bakomi vie ya miziki. Papa Lutumba bakomi vie ne, bakomi vie na bango na bapapa Lomo bakomi vie na bango na crayon na gomme. So asali faute, efface. Ozomona soki dessin nosama na bic, mais ebele bazo ba zéro te. Pourquoi batia dessin sama na crayon? Est ce que bamisu basango na hypocrisie? Idée na nga, tosala musique na biso na crayon na gomme. So tosali faute, efface. Misu basala vie na crayon ezanga gomme, balingi toza na baproblème, tobebana ni bamisa na biso ebalianaka na bango nanu te. Yosi topesa exemple moko simple: Ferre alambi pondu moko boye na bien na soso, atindeli Fally. Ese Fally ali yango? Fally atindi nini, ngombe moko bo alambi bi, atindeli Ferre, alie nango te. So bono oyina na poani Fabrice ndenge aza na so atindi ta sentinelle bongo bo alalaka te, akekengela pa Robino. Robino akoboya neti Robino mpe so atindi ta saki ya fufu moko bapesa Fabrice, akozwa nete. Bo soki bolatanaka na bino te, bolianaka na bino te, boyinana mpona nini? Système yango nde eza ese hypocrisie mpe eza na kati oyo moto osala oyo nga nalingi na nga nazala na nga na moto te, mais place mosusu moto epela. Est ce que eza baleader? Mpe nga sikoyo makambo ya bato, ce qui se passe aye, ça me concerne moi, mpo bandi bala bato nango mosusu acomprendre mal, ayesala émission. Sikoyo nga na bayaka biloko ya bongo. Omoni ntango tozoba ndenge tosala analyse moko simple, mais moto akobosana Mosaka alobi boye mpona nani. Nga na biso baleader so balianaka na bango te, bakopéraka na bango mpe bien te, mais bayala na bango kaka bien, mpo moto akopesa ni moninga chemise aya te, moto akopesa moto alata ya te. So bayinanaka mpo nani? Na comprendre ntina bayinanaka te. Na temps na bino nde bozalaki? Nga beti bale, nga uti na bale naye na miziki. Donc namoni avivre deux mondes, ya lokola Jésus ayaki menuisier, mayeba na oteya ozobula kiti. Jésus asali ata azalaki nsekwa ate bukana ovandaka ya bien, mpo Jésus nte asala yango. Donc nga nauti na bale, esprit d'équipe oyo nakuti na bale na musique, namoni yango te. Mais oyo na Cristiano point ba bango nde bataka valise yango eza na coupe, bataka loboko moko lati orchestre équipe mbele ati yango. Est ce que na mikolo mpe ozalaki na moto oyo asalaka mpe système ya Fabregas, abi ke toboma na biso moto oyo oyebi ke abi toboma mpe moto, tokóma na biso na pe na mikolo mpe? Namona un leader na nga loba na azalaka polémique, alingaka ne polémique te, amonaka polémique arme bafaible, alingaka mokolo alingaka polémique te. Papa chéri? Natali neti nani, namona mpe président oyo ndenge alingaka ne polémique te, baza bana Wenge mpenza balingana. Onaka kota Wenge ya kota. Naza maladi, akumisaka hôpital abikela. Nga namona Wenge na kokumisa orchestre mosusu nini, maladi akumisa hôpital abikela. So abika pa kumukanga, namona kumukanga leki clinique ngalemi na maye na kotraite ta notini baclient ngai yakobiki suivi na Wenge, makambo tu Wenge, makambo mosusu elekaka baorchestre mosusu nayebi na ngango te. Na bato baa baconflictuel mpe na muziki, baza bato balingaka mpe bafinga bato mpo bayebana, baza ozomona yango. Mais biso ya ndenge na biso te, mikolo na otala te, omona moto asala eloko moko, asali album na ye, mais alingi alobela te biso eloko moko boye po etouche kaka mutu moko boye, to bato bacomprendre neti alobeli mutu moko boye. Se oza sûr na eloko osala te, oluka sûr na eloko osala te, ozoluka odiembela. Ngai na master moto totanga alingaki kotriche mingi, mosu abosanaki akomi kombo te, atriche na kombo ya camarade wana. Fe ye mibale lubaki lubaki, soki oyebi na toute classe bafe yeme ya ye eza te, mais critique eza wana, akomo discuter wana critique na nga 10 sur 10, mais critique babine critique ne me kombono te. Donc misu balingi kokopie neti mikolo makambo na ota na internet. Papa Chéri abeti Yoshi moko complet. Bato tokóma place wana, place wana tokóma oma malembe, tokóma place wana, tokende place wana malembe na totala nini. Complet. Complet. Mutu moko balati yango chemise ya pamba. Tokomaka place wana. Blanchard Mosaka, lelo komona baleader na biso, tomoni leader ya monene mpe Koffi Olomide asali émission na bajournaliste ebele bazalaki na mbi. Otalaki yango, kokitisa bajournaliste ya Pachori Fatu na question boye yango yo uti mboka Ken mpe naloba yo omelaki diamba di place wana okojuge nde. Batindelaki ngango, nazongiselaki Pacho RFI sur place. Ngai bimbe basakanaka na bino boye, bomonoko botiaka ya nini? Lobi na butu bonga nabanga, navandi nalobanga Pacho RFI, ata Mosaka mpe nanga nga Mosaka, navandi nalobanga Pacho RFI, namoni kaka na buzoba ye buzoba moko atindeli mpe ngango, nabi te Pacho RFI baosaka. Bajournaliste. Meti question batunaki Ken Piana, batunaki nini? Alobaki na Ken Piana nini? Atunaki question mo, atuni yomelaka diamba. Ngai nyonso mbamo réponse na ngai kaka mamo, ngai namona yomelaka drogue mpona miso elembi, oningi na drogue. Kofi. Est ce que esalaka neti ya lobi bongo mpe nalobi bongo enta tokeka égalité? Omelaka diamba, bozwi yango mpe botia yango na internet, bomona neti succès. Soki ye moto ya mboka yebisaki auti mboka. Tuni ton ex, topabisi balobaka bongo te, yango uti mboka to. Réaction ya ye ya bombi, bosaka na bino so bosisi to esprit mio ba esprit, ah ta esprit biso ya mosaka meme na répondre yango, ngai yebisi na yo tomelaka drogue mpo miso elali mingi. Enta inga sala succès ya lobi yanga diamba, nga bino drogue, oh drogue eleki diamba, tokende na succès biso bo bakendaka bongo soki bino. Eye, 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 papa, mama, tunanga nini e? Eloko tozalaki kozela yango yo e, mpo na baséjour na bino eleka malamu na Kinshasa. Kin Label, agence de location de voitures de luxe awa na Kinshasa, bamemeli bino bongo Power Buzz Car oyo bazali na ekipe na bango professionnel, bazali na disposition na bino e. Power Buzz Car, location de voiture ya sika mpe kitoko na prix ya malamu oyo wapi. Okoki kocontacter bandeko ya Power Buzz Car na banimero oyo: +243 85 151 5000 to mpe na +243 82 23 86 668, mpe lisusu na www.powerbase-car.com to mpe na contact email contact@powerbase-car.com. Oza mobimba bana Kinshasa, tosala confiance na baprofessionnel ya bandeko ya Power Base Car oyo bapesi offre spéciale mpo na bino nyonso. Bokolouer bavoiture pendant un mois na séjour na bino oyo bozali na yango awa na kati ya Kinshasa. Benga ndeko mobali, ndeko mwasi, bandeko ya Power Base Car mpo bazali bameilleur na domaine ya location ya bavoiture de luxe. Power Base Car eye kosilisa batracasserie nyonso ya transport ya badélégation spéciale na bino ya famille mpe batransport nyonso privé oyo bozali na yango. Solution ezali kaka se moko e, Power Base Car oyo ezali solution ya suka mpo na déplacement na bino nyonso express. Mpo na likambo ya qualité mpe quantité na état ya mituka, nulle part ailleurs okokuta yango, kaka na Kinshasa en particulier mpe République démocratique mobimba, kaka epai ya bandeko ya Power Base Car avec impact. Power Base Car, mosala ya baprofessionnel mpe na sécurité nyonso. Power Base Car, le travail des professionnels. Eke yo, oui. Banga. Mosusu atuni ekesa biyo ya mwa moke, oza na mwa moke oyo na interne nini. Bazwi tasi yango, bakoki na mosaka te, bandimaka te, bazwi. Leader nde moto asoli mabe. Eza faute ke bayebi bango baquestionnaire akotuna te, bazomona succès epa na bango, bato ya pembe ya leader ni te. Fo ebele okeili. Fo ebeloko okeili, oza na baargument solide. Master mo mpe na poto basambwisa ye bongo na baya mpe natala so émission nete asala baanalyse ya musique, natala so émission nete basambwisa ye bongo. Bilo mosusu mpe ekitisa moto. Eloko babengi kombo réputation na bana nzembo na nzembo nanga moko, boyebi ke botriche na bino, bokozwa, bokomeli baparole, baparole bokoyiba, boteki, nsima bowangani eza yanga. Me nazoloba bango ero mpo bolobango te si réputation nanga baboye. Elamba sali te, basukola yango na lavage, eteli sani ya sali te na boko benga robinet mpo bamisu bafinga bamona yango na tanga mingi te. Nabenga wana kombo toyebili sani ya sali te etelaka na pompi boye te. Mais réputation, obi lavage etesaka réputation, obi robinet oyo soki basukoli réputation ebongi. Réputation babatelaka yango, etikalaka libela. Omoni bato tu batikala mitakala na internet, ata alobi na anglais, ata aye kosala émission na Jésus, kote ekita libela. Banosala befort moswa aswana su na moto ya te. Soki ameki oswana na motu eloko toswana yango, olatela mba na nga. Obiki soki ocomprendre ke otali bilamba no mo discussion mbala moko olembi yo mo sana aloba na yo. Donc ebomaka réputation ya motu. Fo boyeba ntango oza na plateau otuna nini. Yango nga bangaka soki otuni ngai, naza awa, na profitaka, nakendaka, tobala, totutanaka kaka. Est-ce que leader mpe kaka oyo oza très élevé, oyo oyebani, est ce que esenga fo oshoka bajournaliste nyonso, fo ezalaka obeta bango babiloko ya bongo? Mais bino moko boyebi ti Nicolas, ba 100 $, ba 200 $, bapesi oyo oloba su nini. La main qui donne est toujours au-dessus de celle qui reçoit. Ntango oza na 100 $ ya na poche, baloba tu balingi baloba na bino boa pressé trop. Bongo na miso na apesa bino zwa oyo yo lingo zwa mibale. Bozwi, ngai lingaka bongo, bozwi, tika bomonaka bongo mpo tomona mo biso kote yaka likolo. Biso bana tobebana ni mutu na ngi, totikala bongo, bonjour, bonsoir. Après wana lisusu aye lisusu abi eloko sikoyo ya suka oyo ya nde alobi ke omoni babilamba oyo vraiment na ye nango répétition. Bilamba tomonaka papa chéri tobetela concert, alobelaki yango mpe, mais ya ye nango na répétition abi oyo eza kaka mpona rep, eza nango mpona rep, euti nango kaka mpona rep, yango eza mpona baconcert te. Mais ngai nasepeli banda nayeba ye première fois, namona vi alati bien, alati moins bien mpo ata katikati chemise yango wana. Donc seke elamba na répétition eleki bilamba to aza ngo na palais. En tout cas félicitations, mpo kokozwa veste kokondisa pa ziko tai, ziko tai na masa nanga, ziko ezwa mesure na yo. Eza koyeba kolata te, kozala propre eza koyeba kolata te. Papa chéri ma degré ala 40e page ya Yoshi ya Mamoto, yo ezwi ka chemise ya pamba, makelele boso ozwaki complet. Te. Chemise ya pamba, moni ndako misala kolia mokuwa, ndako misala kolia ndunda, moto ozwaka soso balama mokuwa na balabala, tole soso e tole soso ta petanga baesprit mondele oyo nde bamisala kolia bangombe na bapakasa pa na bango, atoyeli macaroni, amona yango gravité ozobule. Alobe problème makasi. Okoma lokola jo moko toyaka, toyambaka na Ngola kala na ba 90 wana, ntangi na Lwanda, mpo na Ngola kala ava bokesa ndoki na Ngola nangi na Lwanda, atangi na Angola, jo moko ayutaka kina ye, bapesi canette sikoyo, canette na kini ekoti mpena to te. Bino na kini bomelaka bi ah biloko pamba na Kinshasa. Bapesi canette, asengi mbeli, afungola canette neti afungola boîte ya Nestlé. Ozomona neti mosusu bango bafirme bango kumisa bilamba na so opesi ye Yoshi yango lata, akokoka te. Papa tia abeta yango bacomplet 40e page, talaka avi azwi chemise ya pamba, mais abiloko ya ndako misala lia ndunda, mokolo ezwi soso na konti azwaka te, azwi boso topesaki 40 page nyonso ya Yoshi, alekaka nango ayenge ya ndenge nini. Balata yango, mais mpo anika eza kaka po abetaka koto ya papa. Accoutrement oyo papa chéri Yoshi abetaka oyo dikome oyo ya Martins Masinda le mondialiste, ozala Willi Lumi na frappe encore, ozala Brice Mpangi nde tomoni na bilamba papa chéri abetaka wana san wana eza mwa mpasi to vie bokul, ah, vie bokul, vie bokul, bato bamesa. Et puis soki tolandeli licha yango bien, nafuna tala napendaki na zoom na cheka yango mpena bien, ndenge biloko ya mado kitoko. Eza na problème nini epasaka entre papa chéri, moto oza membre ovandi na papa chéri, entre papa chéri na Prêtre wana mesana trop ngwanzu, yalataka ngwanzu ndenge papa chéri bamonaki yango photo esi ekendaki Chine. Chine bamultiplie yango papapa première lo yaka moto bango bayambaka première lo bayambi balati. Soki ocheka yango mpena bien, soki ocheka yango mpena bien, mafodol mafodol. Omona pa alobi na ye te, omona pa avandi abeti. Bo ndaka baba TV elobaka ndaka baba TV fe eloba te, radio mpe koloba nga na TV na ndaka baba papa chéri ata oloba te. Baleader ebele bakokani na biso, okokani na biso te papa chéri so bani mama ngam na koloba, biso tolobaka nde tolobi bo tolobi mpe eleki. Kando mwa mpe na bakombo moko boye epesi mokili flamme. Nga soki monoko nanga mabe nde so na mabe etikalaka, mais eza ngwanzu via nabetaki ngwanzu. Merci Blanchard Mosaka. Oh viala betaka eza ngwanzu wana, eza Blanchard Mosaka, Blanchard Ezaka Mosaka. Chemise ya pamba, mais ngwanzu chemise ya pamba. Alata complet, alata complet moi. Ngwanzu kaka, ngwanzu basala complet. Moso alati complet. Oh, boyo omela bino ni léopard, photocopie ya léopard ya pygmée. Ese asala force ya léopard. Babengana ni na zamba mpona bongo te. Bambolo wanda okime te. Otali mpo mwa moke boye ti puku afunda ya te eh, wana vie na nga ne léopard te. Botala no elamba na bien, ah. Ntango otalaka yango, osekaki. Tala na zuma omunanga bia mado kitoko. Merci Blanchard Mosaka. Oza mwana Wenge. Lelo oyo bato bayebi, toyebi yango biso nyonso, elobama na mokili. Dardi Newman, oyebi bato nyonso, mama oloba yango, toyebi lelo ke bato bakabola, ekoma Papa Chéri aza na Ferre Gola, na Héritier Watanabe, na Celeo Scram mpa kota na kati. Lelo tokotuna question moko boye: nani Tutu Kaluji aza na BCBG to ayaka ne kaka po atia? Pale na ye, eh, mwana bese, mwana Wenga ntongo, pale na ye Makenzi ya Nive eleki fo ntina nanga koka nango ebika nde tosalaka te mutu na nga Makenzi Kaluji, respect na ye. Azalaka na kati orchestre. Aza parmi bal'homme le plus bon nakuta na mouvement, parmi bal'homme le plus bon onga. Azalaka na kati orchestre. Oui, tala, tika na sisa ide na nga. Aza parmi bal'homme le plus bon po Papa Chéri moko otanga ete ekolo plan baza fi carré Kaluji, Alain Mpela, fi carré Kaluji, Alain Mpela, Nono Fuji, Zigal Sikalaki, ako Jérémi Kitubu, ouais, mpona tanga na wana ngau na milongoli nga taso nanga kotabala mabe to malamu, oyeba baza bato oyo soki ozwani ne problème, seke yo moto afaux gentamisi no omona kaka azwa suspension te, Fuji azwa suspension te. Bato aso natangeli, soki oswani na bango oa faux, natangeli. Tutu Kaluji. Na Kaluji ko Kaluji, Alain Mpela, fi carré Fuji, Jérémi Kitubu, Zigal ngau tulongola nonga nga tianga tana molongo bana mabe ekufeli te. Mais na bano 7 personnes wana, soki 6 wana atangi wana, soki oswani na bango oza faux. Bal'homme le plus bon nakuta na Wenge, atanga binadam ya te mpo ye papa na biso. Bal'homme, bamusicien wana, l'homme le plus bon oyo nga nakuta na Wenge, oyo ti lelo so oza nde na problème misusu, oyo nde na problème, donc faux mutu bopotani mpe ya solo. Mais oyo wana natangeli, so ozwani na bango problème, Rio tia su Rio na kati. Donc soki ozwani bango problème, oza faux. Donc Tutu Kaluji aza mwana Wenge ya ntongo. Place tokoma, Tutu Kaluji mwana Wenge oyo bato bakaboli lelo, bake batie 4 leader oyo na ntangi ya makasi mpe batia bango kota Papa Chéri. Mais komona feti na ye, abengisi bato afali, abengisi mpe Celeo Scram aye wana. Mais tomoni maître moko aye wana, maître Manix, akoti ndeti kobamba Celeo mbongo, abeti Celeo likofi, bato balobeli yango mpe mingi. Nga mpe namonaki babwakelaki ngango, eza faux acte, nakondanaki yango, nasepelaki nango te. Mais moto asali mpo na ye, moto wana mpe akosepela nango te. Tanso batindaki ye, toyebi kaka Congolais, tomesala biso kolela babiloko avance mpo osala succès, osala base. Yo wasi moto oyo akenda kobeta, abetaka pape lisasi, bato moto asala monduki, moto atindaki abeta pape lisasi te. Ye moko abetaka mpo ayebana, mpo alobaka ngo pape akenda kotele na kasho, nasalaka pape mpo nayebana. Donc bamosusu basala kaka mpo ayebana, asali bongo. Jo abeta bouche sapatu, ayaki cordonnier te, mabetaka bouche sapatu mpo ayebana. Maître Manix asali bon. Mpo ayebana ko, kasi toyebi, totangi ete jo moko fanatique ya Bill Clinton moko atumbulaka Papa Chéri na telefone, asala mpe bon mpo ayebana kaka te. Donc asali bon mpo ayebana, toyebi sikoyo, toyebi ngai neti nayebi na ngai ete nayokaka kombo mpa na bino ozobule. Donc ete mpe ayebani na ye, tobeta mpe lisolo na ye mpo sele ye toyeba ye. Esali gaffe te komona mwana Wenge abengisi? Sele yo toyeba ye, ye toyebi na masolo oyo ebi koyeba na ewumela nango te. So esili nango, nga benga ngo baplaisir. Moto acibi te, oyo moto acibi ale aboya basimbe, so botiki ye moko, so mozela bino oyebi te. Moto acibi mona akimi na kwea bobo, olingi aci 4 bi nzo acika bimo, so ntango akoma na kwea, mona akomozela bino so boyamba ye. Donc plaisir ne esila nango, soki kaka azongi nene tocentre bale, plaisir mpe esili nango, komona ebungi nango. Mais sele oyo atikali, sele aza sele oyo atikala sele oyo yebi. Kaluji asali se anniversaire, abengisi bato na biso te, abengisi bato kuna. Kaluji aza na poto, ok, eza na Lubumbashi ya Lubumbashi kama na Belgique, je ne crois pas. Alors Lubumbashi kama na France. Na poto kuna kobengisaka bato ya Wenge, ntango abengisi bato. Kasi abengisi bato amoni te bokosi bandeko bakapa bandeko no na poto. Soki oke balongola na chambre, babengana bango te. Mais tike bango baza na wana, bapesi bango. Nga namona na kiuti Angola, moto apesaka basolution na memela bandeko na biki na nzela ozokende, soki ekomi te lia. Donc yango na bokoma na lettre natindaki Soriche mpo mpe yoluka Soriche mpa na ngai na kotuno papa Sardine ya na coin na baboutique, outi mpe Njili oye awa, yoluka Soriche mpa na ngai. Nga teka saucisson, ngai nakendeki Angola mpo na saucisson. Babi na ya nango soki ekomi, ekomi. Soki ekomi te, nayoki nzala, nakoya nango te. Keno nayoki nzala, nakangi boîte na yo, nazolia lipapamba mpo yo nazela te, yo napesa boîte na yo, non, nakolia yango. Tomoni sikoyo Celeo Scram apporté Fally plainte, apporté na maître na plainte oyo Fally azalaki na States, place wana yo juge. Ngai yebi betela mambo susi ati mambo eleka bakomi na koyeba, yobi na félicité yo, mambo eleka jugement française, yo yebi ke bakote. Moko aleki na papier yango, alakisi papier na émission, apporté plainte, abi ayembe sengo ekoya mawa mpe koya bachiko. Eza acte mabe. Scram aza vedette monene ya mboka na biso. Aye anniversaire ya ndeko na ye, yo ye fête, donc ke fête, n'est-ce pas, kobunda si omona yango moto mpena ke fête alati. Soki fête, n'est-ce pas, kobunda oya ti nozo invitation te, bifo olata bina bilamba kobundela neti nga palemo nanga futela pe nso alexi 3 jours mona bio soki nakupa jeune abetela balocataire, soki locataire na eganga omona na seki ende azwi mbongo na pesi ye. Alors soki oye oke fête mpo bunda, ozobeta, oyebunda nani na Congolais? Nga na Poto, elengi oyaka na Poto wana, plaisir oyaka na Poto, okutana na bato kala omona bango, kolia elengi, mambo elengi. Nake nabunda e, pardon, bolonga na famille, esimba te, o esimba te. Onga so na kobunda, tobunda na kina. Nake Poto, nange bunda ndenge nabunda ndenge nini, nayebi te. Bongo batinda mbongo mingi mingi na. Comprendre, soki bakabula bitumba na banke na base nidi ezalaki, bakabuli bitumba na nde mpo mbongo esalamaka wana. Mama, mbongo elinga makelele te, bakobengano. Mais soki bakomi basala bibende, bajuster dina kotya yo molangi, nazobola ebende, ozomona boyo nyonso okobola motu mbongo. So moto abangi fa siliki fa bola motu mbongo, kuna eloko ya mingi mbongo te yalinga bamonako babo 100 $, oswa te na osepela kutu ekoma ta mpa nanga nazwa. Mais na babibende bakobunda na banke, babundaka te. Po toya kwa banke, bobunda mpo ozwa nini? Eya sens te. Kaluji abengisi bandeko na sepela, yoki obunda, babwakeli ngo na internet. Mais namonaki yango buzoba to, et puis namonaki kaka motema mabe ya Congolais nde na bakake. Congolais akolisaka kanda, Congolais akolisaka kanda, ale atikili kanda, biloko kanda ekola, ya sens te, ya sens te. Sele yo kolanda te, sala chemin na yo, sala nzela na yo, ozobimabima no kitoko, tozosepela baLondres, baFrance, ya biso kosele ofana na États-Unis, aspeno mpena respect batako te kuna pemano na State. Jaloux, Congolais, jalousie eleki ya jalousie mal placé. Ayebi neti nasala jalousie to kotune boboli ekupo nani oko attention amanga Fally boyo Fally. Siko fille moko bakoti na internet, ando oloba abondi ko bato bakoto bato bamemi yango. Sele oyo ozwi wapi? Ntango bando obeto, Jiba azalaki wapi? Nani, Ferre azalaki wapi? Héritier azalaki wapi? Poni kokabola? Même boulot kaka liyebani so otangi kofi moi, bato bayebi lisusu. Donc bato tu akenda kotanga te, kasi bato tu bazolobaka koyebana. Omoni chasseur oyo abomi mboloko, ati nabeta kelelo ta otyaka na mokongo, ake na mboloko na ndako. Mais chasseur ya nzoko sikoyo atya nzoko na mokongo, fo lokola biso ni mégaphone boya ye mosusu azwa eteni na ye. Lelo oyo bayebi ke Stele aza crâne, bato wana ba bacrâne te, fo baluka batouche, babima bima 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 bima. Tomona ngo na musique ezalaka nango ebele. Donc musique ya Congo etambola nango ya bongo, bayebaka te. Omona tomonaki yango te, babengisi Mike Nigérien, abengisi Moïse Mbiye ayemba, Banigérien bakokota calme, mais Bacongolais batemi na porte. Moïse Mbiye akota te, azwi no mbongo atike oyo te, bazwaki mwasi ya nani oyo te, ana niongo nani oyo te, nini o akobeta te. Mpo na nini oyo te? Mpo Kongo ezonioka, bo Kongo ezonioka na kati ya salle wana. Wai photo no batikanga, lakisa so photo no ya Beni, yo moto olingaka Kongo mingi, lakisa photo ya ndeko no moko na Ituri eya te. Manda Chante abeti na abeti na Beni, abeti na Ituri, bango kuta Beni na Ituri babini. Mais soki biso tobeta yo boye, bato babeta babina mpona Ituri, nonsense. Congolais alokwa pau pau na pau, aleki Congolais na mayele. Obi pau ezanga lisu, mais ba mesure ya libulu toza nango besoin. So libulu ya kozipa soyi, ese otimina libulu ya kozipa ya otimina libulu ya mesure ya fosse septique ya toilette, pau kuta ezo ba mesure ya libulu ya nango besoin. Mais Congolais azo beloko osala te. So otuni bobeti motu mpona nini, osali bo mpo nini, raison. Est-ce que papa chéri pa ayebaka lelo musique bakabola, batia ba Héritier, Ferre Gola, Celeo Scram, batia ekoto na bango? Mavanda na planète Mars te, to Jupiter te, to Vénus te, aza na planète Terre. Ayebi ke balobaka bongo, mais ye mpa na elobelaka eloko te. Ayebi ke bango to baa bana Wenge, bango to baa bapeti na épreuve ane kasonga na bango bien. Oyaki na concert na biso, omonaki Sara Solo amataki, aa moto ya maison mère, aza Ferre te, aza na système boye, boye na système bomo osala soki bobeti pa bobe nde tokende kaka. Solo amataki, aza Ferre te, aza Héritier te. Bino baka Ferre, Héritier, tomonaki Boalota amataki, tomonaki Babindo bamataki. Na nive. Kasi na nive yaki ya nani? Papa chéri. Kasi ezo bamama nani? Papa chéri nakabla papa chéri, mais yo tomonaki anniversaire bato to bamataki. Omonaka foto na balacoste te, baJDT te. JDT ayo yemba mpa na biso na inter, aya ayemba. Ya oyo nde bokomi nango sikoyo, ekomi koto, ekomi sikoyo na fête ba deux concert moko tomoni papa chéri abeti, Ferre abeti, Héritier. Eric Mandala aza mécène, le docteur des ignorants a préféré pas na yamoni musique saine, musique propre, musique ya kilo. Bato bafanatique ne, tu bapersonnel ne na fête ne basengi abengisa papa chéri, Héritier, Ferre na bakisi oyo petit Innocent pa ayalaki bo Innocent pa affaire ya Héritier. Pa kota koto. Oh, Innocent akota asu na guerre nana relation ayaki bayembi, mais ayembi te, invité bato tosaka siko nde nini? Soki oinvité to biso te, à part Héritier, Ferre, bengi so Lacoste na Déplique te. Yo producteur, yo moko yokenda na wenze te, okendaki ville wana mpo kosomba bilamba nyonso te, oponi kaka complet Jésus nyonso kitoko. Efali oya na biloko nyonso mpe ateka na ville nyonso aponaka. Okoti wenze, tambola, oponi na bayi be tailleur mbwa ya solo avanda na se ya mesa tailleur te na zandu. Na zandu mbwa ya solo avanda na mesa bateka bathomson, bambisi mpo bosomi mwa bandambo alia. Tailleur alia singa na tonga. Alors bato wana ti balukaka papa chéri mpo bayebi ke papa chéri aza bien na bango, asolaka bien, aya bien na bango. Mais ate oso bayebi papa chéri nde bamanke président Wera, non, baumeli mpe na président Wera. Akumisaka ye bongo, bato eswisa bato motema. Chaque émission ya bandaka na papa chéri akumisa te mo aloba vraiment abi nga nazalaka na suwe nabeta musique loba papa chéri, banzembo etikala eloko wana eswa bato. Joka aloba Pacho Pan vie nanga, Pacho Pan abi apisi joka ndenge okumisaka papa chéri, ndenge osala biso bato ya maison mère neti mwa eloko moko eyalaka bongo ya muna mutu. Ndenge nakumisaka nga, balobaka na ngai baparisi koma bakanga nga na kermesse, bakanga mosaka yo mpona papa chéri boye, yo mpona papa chéri. Taso na orchestre bamona yango bongo te. Po orchestre so taso baluka bafoti na nga, mais bato ya libanda ngaka mingi emena bato ya libanda. Bato ya libanda mosaka yo mpona papa chéri kokufa yo mpona. Effectivement, ntango balukaki bakanga mpo papa chéri, bato to babombai baCV na bango, nga nakende makala. Ozomona, mais na orchestre taso bamonaka bongo te. Na misusu aolinga te ekoma omona bongo, luka azwa yo, bazwa part na ye, bapeso mpo ya sepela. Ezalaka nango ndenge wana. Bato bamona neti papa chéri alingaka kaka Héritier, Ferre. Non, alingaka bato tout. Et puis bandeke mpo mamosusu mamba koloba ya te ngai bato baquartier te ebele bazo ba 3000, ba 4000, batike 50 ticket 1000 $. Ayebi na bese boba ajo atangeli ebele ya baorchestre ebele. Porte parole. Na bana yo porte parole ni maison quartier la porte parole mo président ba porte parole ba bango bien te. Ye moko ba makambo ye moko. Azalaka na lobi. Ye ba kuna porte parole ate porte parole ye moko makambo ya bango ye moko. So tel micro moto ba ye moko misu ba vandi na bango kaka ovimisi matama na yo neti olia bombo eleki nango bongo. Mais makambo koloba yaka ye mo président na bango esili président na bango. Yo mona kuna porte parole atika tali ngala moko. Non, moto ya bamama kuna yaka président na bango ye moko. Orchestre ya baporte parole bc maison bawenge BCBG maison mende to na baporte parole kote kuna moto alobaka président na bango ye moko. Eya lokola lupango atiani balocataire te avant nane ye moko. Question suka totuna wa mpo tokabwana biso. Dardi Nyuma, tokomi na biso na suka. Motu moko asouffle ngai, ayebisi ngai mpona nini ezalaka bato mosusu omona motu moko azochrétien Werrason, omona afulami, mais so moto achrétien kaka papa chéri, basila ya mbala moko. So toye na bajournaliste ko tokendaki, tomona vie na biso nani, vie na biso nani, Joka ndeti azala ndenge azalaka moko konsa papa chéri. Après kaka papa chéri ndenge atikaka ye, abwakisaka ye videle mbamo yango asila. Toye lisusu mwana kitambo moko azalaka nani, journaliste mwana kitambo azalaka awa, ndeko ya banani, komona ezalaka nani, Gabana Basele, amekaka kaka kochrétien papa chéri, ti lelo asila. Ezalaka nini? Bon, ngai nayebi te wana fo tuna Nzambe, parce que abaki ona idéologie yango. Exode 14 oyo to aya pa na Nzambe moko abundeli na ye. Nzambe abaki à moi la vengeance. Papa chéri alanda baverset wana. Eza kaka ye te neti nga mpe naka bongo. Nga mpe soki otumboli nga mona osili mbala moko, soki otumboli nga esili mbala tel père tel fils. Soki otumboli nga naa na bavie mosusu lelo akobeta so en plein te po akotisanga kaka prison. Soki otumboli nga osili mbala moko. Bolingo nabeta concert wa showbase oyo ni me plaît. Joka okita. Te, naloba na yo, Bible elobi boye: tout péché est oyebi pa kita. Yo moto oyebi yango, explique nga te. Nabi boye, Bible elobi boye: tout péché est pardonnable. Bana kita. Oh, ngai Bible elobi boye: tout péché est pardonnable sauf kotoucher Saint Esprit. Soko ofingi Nzambe abu pia nabisa masanga moko ya combattant. Omoni makambo to banosala yango na miziki biso boye eyaki nango normal. Bobengani 4000, bobengani 7000, bobengani 10 000, banda bokomo toucheka basali na Nzambe mo bango bengana ba 1012 mpo Nzambe akoboma bino. Nzambe aye mpo boma mokili yako alemaka te. Ye mo tara epo opasola chemise, tricot na triquet, jaquette, no susi ni wana eza na ebele na palais. Ata kokutana ndeko no mwa kitambo ebisaka. Ya mama Nzambe, mama so tobeta eleki likolo mingi, kokitanga na mwa se mingi te, tobeta. Tuni kaka tale mwa kitambo kokutana pe na ndeko. Non, tobeta na masolo eza ba tango ta kombo tangi sikoyo otikata kombo wana po tangi nde tobi yo président Félix Tshisekedi. Bo sikoyo chef ya sous-ciat pa un temps moto mwa beta masolo ezokokana te, donc bato bakombo totanga, tobeta ta sikoyo kombo totanga mabe Nzambe lisusu nabeta bino masolo basanga bacombattant ebele kope esimba po Nzambe alinga soki komo combattre ye, aboma bato, anoboma misala, anoboma bacope. Donc bamayele fo batika yango déjà po batouchaka eloko ya Nzambe te. Yebi parole nanga, so boboyi ebima ata mabanga ekoteya nga. Donc ntango bakomi kaka basali na Nzambe lisusu bokango mpe kufi mpo bato bandoda ye na biso nalakanga data lelo bato bana na 15 bakufi. Nzambe mpo masoda egomor ayokani susi te mpo boma mokili batika 8 personnes, banoe batikalaka 8, Noé na babeau-frère na ye na bana mibale. Donc ayokani somo te ta moni pene biso toleki deya 8 parce que Nzambe aboma bato atika 8. Donc Nzambe na bakele wana te, batouchaka Nzambe te. Moto aza na eloko ya Nzambe na nzoto, basakanaka neti nga azalaka na eloko ya Nzambe na nzoto. Nga suka nango fona suka pasteur vie na nga. Papsonizebongo ayebisanga ngo, Richman Ansi ayebisanga ngo, Julie Zulema ayebisanga ngo, pasteur Mbauti ya Belgique, Nzambe atinda ye ayebisanga ke yo fo koma pasteur. Afuti ticket, ayeli famille te, ayeli nga. Naka na eloko ya Nzambe yango 5 h 30 na Saint François. Nga balokali to basali nanga esimbaka nango te, nalanga kaka propre, zwaka biengo, nalanga kaka propre, navivaka nanga kaka bien, napere bamakambo nanga ndenge nyonso, nazanga nanga mpe mbongo te, makambo nanga esimbaka kaka mpo nga yango komona. Oh, ekipaka mama Nzambe, mama Nzambe ekipaka ngo. Nzambe akolinga te. Dieu fait sa grâce quand il veut, à qui il veut puis quand il veut. So abi siko, so abi naki bokoko, so abi nini, Nzambe kaka. Boki pasteur ozala na komango tala hotel lobo ya pasteur te, nasalaki pastorat te, tala bamama malamu, nazobatela bana nete yango wana. Nani sekila Lazare? Jésus asekwa na 3 jours. Oyoki, Lazare asekwa plus que Jésus 4 jours. Ah, Jésus 3, Lazare plus que Jésus 4 jours, 4 jours. Et puis Lazare batie na Bible te ni pasteur te ni frère te, mais camarade à Jésus. Or babi na lobi: "Dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es." Parce que camarade à Jésus ayalaki pasteur te, ateya te, mais camarade à Jésus. Yango bamama yani bamari babaka na Jésus, soki ozalaki awa mbe ndeko ya na biso akufi te. Ozobule. Donc Nzambe, papa chéri aza na eloko ya Nzambe na nzoto oyo tu atouchake na ndenge bien amataka, oyo tu atouchake na ndenge ya faux akweyaka. Nazoya neti ngai nalobaka koboma langage moko, adage moko bachroniqueur basala yango. Adage wana, c'est made in chronique. Papa chéri, banani bayebanaka te? Bosiko musicien nini na Congo par leader ayebani koleka Mosaka na orchestre? Tout natuni bino, omba pene ya quartier ata ayebani kolekanga. Musicien nini à part leader ayebani koleka nga na orchestre neti nini? Merveille pa yebani. Moso baita masolo ya nzoko, masolo ya fourmi. O fourmi mpa nzoko azali, bamonaka fourmi te. Yoki kuna porte parole ayebani koleke. Babayebana bana baketika classe, mwa baketika na classe, mwana bakati ya prince abanga voiture te, so batuti tata te, batuti tata te, bakotuta pe ye te. Yayebani ye mo na nzembo nini? Botoki aza na nzembo nini? Nga bena baproverbe na nga, yebi ya nzembo nini? Oya na nzembo te, mais G30 kutu aza na banzembo, ye aza na nzembo te. Moninga bosalaka na loyenge, ayebani te, aza na nzembo te. Soki akufi lelo, atiki nini? Mpo ndeke, attends, ndeke ava pimbalaka nzete makasi eningani, ye atiki nini? Rien, atiki eloko te. So akufi lelo, akufi, tiki eloko te. Babetana mpe bafeaturing ebele. Yo nzembo soki nzembo mona featuring, featuring deux personnes bakutani. Bapesi nde siko chance atour album. Biso soki mal chance, po biso azozwa chance na mal chance etambola nzela moko. Donc tika masolo na ye na banoko. Après baleader na musicien moko ayebani koleka nga aza te. Musicien moko batalake neti nga aza te. Soki nga naza mwana nani? Fruit fabriqué, façonné par qui? Par papa chéri. Comment bolobaka bato pa papa chéri bayebani te? Botoki nalongoli nga musicien yabani koleka Roger Ngani, longola baleader neti nani? Mpo so titre mana ntango na orchestre mikomo moko botoke nayo bacamarade nanga moko boye na orchestre moko esali faux te, faux oluka obima koyebana. Oh, nabete, oh, petit nanga Maka Uzi ayebani koleka misi ebele boye te. Maka Uzi na gaz, na kombo koleka misi ebele. Ezaka effort personnel na yo, effort personnel na yo. Sankara aleki komina misi na Congo na koyebana, eza effort personnel. Baza te, bapapi le principe baza te. Mayeba neti Sankara te. Cindy mpe asala na orchestre na bango, ayebana koleka bato ebele. Cindy azali mama na ndako. Batanga makambo oyebana, batanga bapapa, bamama akipaka bango te. Bamama ayebana nsima bapapa. Ozomona, moni soki mama, oh, mama Denise aa mama présidente te, ana décision te, ana signature te. Mais pas tout papa oyo, papa généraux baza bakatela esali te. Yaka so bakatela esali mpona mama Denise, bakatela mpona papa Félix. Ozomona neti bapasteur ntango Cindy mama bawakati esali mpona papa. Ah mais oui, bon, tala bien, ta bapasteur babengana Jésus, ta bapasteur babengana Satan, na ta bapasteur babengana Satan, babengana so pasteur abengani Satan au nom de tata na biso, Satan kobete te. So pasteur abengana Satan au nom de tata nanga Mukuna, Satan kobete te, akobeteli to aboma ye. Pasteur abengana Satan au nom de Jésus, ozomona yaka ti Satan kimi ne ye te, Satan kimi ne kombo atangi ya Jésus, akokaka yango te. Ma pasteur yo te, Sikatenda ndenge aza na bao, je te chasse au nom de Sikatenda, obiki Satan kosilika mabe. Pourtant bangi na lolo ya Sikatenda azalaki te. Nde oyo momonaka lelo okoki bapia Cindy azalaka na gaz to asila akita? Te, nga na thermomètre oyeba moto amata akita te. Me nga namonaka mpa matela te, femme akita, femme atana yo mati nzete te, oyeba ndenge okitela ndenge ane na nzembo te. Mot de la fin, mot de la fin, Blanchard Mosaka, mot de la fin na numéro ya contact na po tokabwana biso. Ana nzembo te, nakoyeba ndenge akita, amata, akitela. Mais je tanta na nzembo ya na nzembo te, ya yembaka ndenge ya biloko ya bato. Bachase na ngai ya bomwana nyonso wana. Aleti banzungu, yo solia nzungu folende losolo madeso batie na kati ya nzungu. Contact na mot de la fin. Bon, vraiment napesi bato tu balingaka biso mbote ebele. Lubumbashi etombe sans résistance na dama moto pamba, l'homme qui a mis dans koko bakermesse tout, n'en parlons même pas. Babi mwana yaya nyonso ateki naza na stand na kermesse, mama to aza motu nyonso aza stand na kermesse, ozongisi leki ne classe te, alinga leki natanga te. O papa chéri abeti motu aza na stand na kermesse, o papa chéri abeti so atangisi ndeko ne te, ane oyo alingi atanga classe te, po tozotekisa basangasanga ndenge nyonso to totesa bino biloko ya kolia. Na profite napesa binadama moto pamba babon séjour mpe aza na Lubumbashi na bamasa to ya mouvement. Courage, tozela bino awa mpo bakermesse bazobenga kaka nde babengaka wana. Napesi bon anniversaire na Jo Lwemba, bon anniversaire na Shikito Mushashino, bon anniversaire na nga moko Blanchard Mosaka, bon anniversaire na Blanchard Kabanga, bon anniversaire na batutu baofete mikolo oyo, Trésege Selemba Metro, bango tu napesi bango bon anniversaire mpe baza Roger ML visualité toujours kaka ndenge ezalaka. Bon, toujours tokei na 42e page ya Yoshi, bolata nsu na répétition, totala quoi. Numéro contact. 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Mutala bango porte parole saper, nga porte parole la propre te, yo azalaka propre, eyaka soin te, nga aza saper, porte parole saper. Donc numéro na ngai yango wana. Kote elamba na moni te esui, ozobandela yango, ah, boya lisusu elamba nde te eswaki yo, nde tozobandela yango kaka atro, boya lisusu. En même temps tuna abeti lisolo yango bino te oyo balati elamba papa chéri répétition babini imité, ce qui est bien. Pourquoi balandi ya papa chéri? Combien de leader balata bilamba badonke bango te, balandi ya papa chéri? Pourtant sono unité de mesure bondima te, toza na bahectomètre, badécamètre, mais décimètre baza, mais mètre c'est binadama. Donc napesi mbote paza, napesi bamasa tu mbote, César Patioti, Gile Chichol, motema ya Majoli, mwasi azanga mbanda tete nde maboko bank pili ya tibeleza mbongo, napesi mbote pa azali Wili Lumi na frappe encore. Napesi maître Auguste Mukadi, maître Camille Yuma, le Bogard du Barreau. Napesi mpe bato tu balingaka Mosaka, balobi monoko ezanga lokolo mebetaka mpe libaku, moto azanga minu alingaka lisolo akoseka te mpo korevese bote na ye, boteni ngai rigueur te. Faut bozala toujours na parole koloba devant badiscussion, nasalaka boye mpo bozalaka toujours na mwa makambo kala te. Ba de match bacomprendre, bakermesse esila ke babeti, mais ce n'est pas bango quoi, hein? Ke bakobongisa ekeko mingi obuki ekingo, ke bakobongisa ekeko mingi obuki ekingo. Merci, merci, merci na bandeko nyonso balandi biso. Merci na Malolo Loris da Kongolia, mami Milinzema motema tous, pepela mbetolo, Arlette Bonanzo, ba Bonanzo, Fanny Bongende, mwana Bandala solo. Merci na bandeko nyonso balanda biso. Ve na biso ya Miss Impress alors gaz na gamme, tazolata makasi na kati ya poto mikolo. Ve na nga Miss Impress alors gaz na gaz, Christian Touré na montage, moto asala bien. Boss na nga. Ve na nga Feli Mabulu, moto akomisa vie wewa motema, yo moko oyebi Solange Bumba, respect. Boss na nga Didi Pumba, tokomi na biso na suka. Mutu na ngai wa mutu na ngai, tobenganaka, tokomanaka, veut dire napesi mbote ebele. Mosaka, tosuka na biso awa. Vrai ou faux, Koffi Olomide na JB pena bakosolola? Obi. Vrai ou faux, Koffi Olomide na JB pena bakosololaka? Lokwana nalali te, mwene bandoto na balota eza te. Merci na bandeko nyonso balandi biso, tosuki awa. Vous souhaitez investir, vous souhaitez qu'on s'occupe de votre entreprise. BDDS, nous sommes un cabinet de conseil en gestion des affaires. Nous nous occupons de la gestion comptable, de la gestion financière, gestion des ressources humaines, de la trésorerie, mais également de tous vos investissements. Donc on s'occupe de tout. C'est-à-dire on regarde la fiscalité, on regarde la comptabilité, on regarde la finance, on regarde la trésorerie, on fait vos démarches au niveau de la banque, on va chercher les subventions quand vous êtes une association, on gère à votre place. Appelez, prenez rendez-vous. BDDS veut apporter la sécurité aux entrepreneurs sur le sol africain, européen, avec pour souci votre enrichissement. Que avoir une entreprise, ça va bien au-delà que de avoir une rémunération, avoir de l'entrée de l'argent et de les sorties. C'est vraiment réellement de se constituer un patrimoine, quelque chose qu'on peut transmettre, même à ses enfants. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango. Ekara molai. France.com, site ya solo masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com.